Nini? Mais oye na retard, miracle esekei. Yo oye na retard. Hein? Je me respectais d'abord. Le pasteur, il a fait la guérison à notre frère. Mais toi arrives en retard, tu es en retard. Non, you are late. Hein? You are late. Okoli, hein? Oyebi ebanda wa mwana yo oluka délivrance. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Mokonzi nani? Nani mokonzi? Yesu. Yesu a mokonzi te, mokonzi eza Nzambe. Yo papa nano okufi te, mwana akoma kolo lopango na ndeni. Mais yo ye na retard, moto aliboma alaki abiki. Ozalaki liboma, atala ndenge ozongi yeyo. Nakanisi sikoyo yo kombono nani? Wana titine na bango. Ya banani? Ebeba lelo, ebeba lelo, bino bozongisa kaka tuna bebi, ebeba lelo, esimba lelo, ebeba lelo, esimba lelo. Ale pasa asali likama, bato bandimi ye. Tala mipenya. Kombono nani? Kombono nani? Oyo mpeza ka. Oyo mpeza ka. Likamwa nani esili te, paster sunga. Wana mpeza ka. Oyo mpeza ka. Quel témoignage! Miracle malgré toi comme na retard, mais miracle elekaki. Mais évangéliste alobi oyo mpe eza ka. Oyo eza ka. Ka moko grave. Mais oyo problème, il fallait Noé, fallait Noé atala problème oyo. Noé. Noé. Hein? Akende akola. Pasteur ana mbongo te, kende olala koki mbongo eza. Yo lukaka 10 000 oliaki. Aye kotaka ba telefone. Mikolo baoboma, baoboma.